Triste nouvelle, triste réalité, la famille, triste nouvelle. Makambo pasi na motema. Liwa, liwa, liwa bandekonanga. Eye lisusu na communauté yabiso ba congolais. Liwa lisusu eye kotoke, toko frappe na ba porte na biso kandenge boyebi bandekonangai. Ezo sala pasi, pasi penza pona ba chrétien nyonso. Ya mokili mobimba, pas seulement les Congolais. Tango mutu amunene akufaka, tango star, mutu oyo ayebani, personnage public, tango akufaka bandeko nanga, esalaka ke ba pays nyonso, ba continent nyonso, ezalaka nango affecté na liwa wana. Eyo sala pasi, kolala kolamuka ka boye na sango ya mawa. Eyo sala pasi kolala kolamuka ka boye mbala moko baya kopesa biso sango ya mawa bandeko nanga esala ka penza pasi mingi na motema la famille. Eyo sala pasi surtout pona bayembi nyonso ba musicien nyonso ya gospel ba musicien nyonso chrétien en tout cas la famille na minute oyo bazana bango inconsolable bazolila ndeko na bango oyo auti kotala kotika biso. Salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo penza na memeli bino sangomoko yamawa, na memeli bino sangomoko ezo sala pasi penza na motema, sangomoko bandeko nanga ezo lelisa. Ebele ya bato bakoloba mama Etoiline otie ba photo ya ba mama ebele, otie ba photo ya ba musicien na biso ya monde ya gospel ebele. Yebisa biso ka nani muto akufi, la famille. Tokendaka pe boyete, tokotaka pe boyete, toyebi ke soki ba yebisi bino kaka, ke non muto tel nde akufi mbala moko. Boko continue kotala te. Siko yango esalaka ke non, musala na biso pe eokende liboso te. Ezalaka mwa bongo, me avant na kota na pesa kombo toto na kota na mozindo esalaki ndenge nini makambo nini ekomelie pour que aya kokufa la famille ekozala malamu mingi na ya kosensibiliser nanu bato asika toyebike chaque fois que totiaka ba emission na biso ya sika bato asika pe bakotaka yango toye kosensibiliser bato nyonso ya sika na ba o nyonso ya kala. Ceux qui n'ont pas s'abonné à la chaîne Abisoté, en tout cas par l'amour de Dieu, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça, la biso, oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bande konanga kande na lobaka, ezalaka toujours malamu mingi, soki ozo landaka biso, zala penza ya kovanda. Bisika nyonso ozo landaka penza biso. Zwa penza kiti na yo vanda. Tango zo vanda kawana, tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa ju na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Kote mosusu kandenge to kendaka, kote mosusu kandenge to salaka, tali la PR. Nga na boya kananga, muto ola ndakanga, alo bakeno, yango na kwe yaki. Tango kana bando tala mama Etoiline, na kwe yaki paske na liyaki na nute. Antuka na osenga na yo, tali la penza R na yo. Soko moni keno eza tongo na pete nyonso na osenga na yo kota penza olia petit déjeuner na yo. Soko moni keno ndenge eza boye eza nango midi na kitoko nyonso na kosenga na yo kota penza olia repas préféré na yo. Soko moni keno eza pokwa antuka bandeko na ngai na osenga na bino bokota bolia soupe na bino bandeko na nga na système moko kaka ya otobeti la masolo chaque jour ya otolobela kana biso chaque jour système kaka ya tokos makasi.
Bande Konanga ezo sala pasi penza. Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zali na solution. Yo oyo okota menopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binote faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bosa ya mwasi e kimayo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli talendenge bimi ki toko na fête tozalina gamme complet ya pakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne, topé externe. Papa, maman, takana des jours ya pamba. Omoni changement total. Bona maladie ya tension, diabète, AVC, topé obésité. Lobiko ezali perte de poids sans oko ta salle de sport. Kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela. Olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Gavker aye na ba solution ya kafu kafu, Gavker aye na ba solution ya kili kili, Gavker aye penza na makambo ya kitoko po na ba Congolais. Yo bela kamutu pasi, yo bela kamukongo pasi, libu mwe deranja kayo, oh nini, bande konanga, oh nyonso y deranja kayo na vina yo mobimba, kote ko bela. En tout cas, na ko senga na yo benga ka Gavker na système moko ya bien, na système moko tokos solo na bango. En tout cas, okobika na yo bela na système moko kaka ya kitoko. Voilà. La famille tozonga na makambu na biso tozonga bande konangai ezo sala pasi. Mutu soki akufi ezala kaka famille ezala ka affecté. Surtout pour na ba personnage public. Soki mutu akufi, mutu oya yebana mutu oyo azalaki na population la famille ezalaka famille na ye affecté batu o balingaki ye affecté batu oyo babando sepela na ye bakozala penza pe affecté ezalaka mwa bongo yango ezalaka toujours soki to moni ndeko na biso oyo azalaki bien na batu oyo abandaki ko servir l'état na biso to population na biso la famille soki mutu wana kufi toyaka toujours na lombangu yaka toujours na lombangu pona koya kopesa ba information ndenge za boye na kolala ka boye kolamuka mbala moko baye kotindela biso ba message ke non ndenge za boye na kongo na biso toza na matanga matanga ya nani nani mutu akufi balobi non communauté na biso ya ba musicien gospel matanga ikwei bande konanga na kote nanga kutu na yokaki nzoto mali na lobi nzambi nini lisusu touti kokunda awa papa na biso ya jani ezalaki na monti ya bato maboke sikoyo tokota lisusu na ba musicien gospel la famille nde ba yoko yebisa biso ke non eza ndeko na biso bo je suis sûr que ebele ya bato to se rappeler bien que ba ndeko na biso wana ba yebaka lisusu te mais ebele ya batu ba se rappeler na bango bandeko nanga bandeko ndeko oya kufi kombo na ye eza mama Lisi Kunda. Mama Lisi Kunda ebele ya batu je suis sûr et certaine ba ko se rappeler bandeko nanga na ba sista Kunda ba bando yimba donc ezalaki koyemba na bango bando yimba famille donc ne ba bota bango de ba bando yimbe la nzambe ebele ya batu d'ailleurs bazalaki beni na banzembo na bango wana ebele ya batu d'ailleurs bazwaki lobiko na nzela ya banzembo na bango wana
ebele ya batu la famille d'ailleurs kande na lobanga langa ba d'ailleurs ebele ebele bazwa penza kande ezala kama bota na nzela ya ba zembo na bango ba tu mosusu ba yamba pe Yesu na ba vie na bango. Je suis sûr que Bélé a tout se rappelé. Mais pour na batu mosusu oyo bazo se rappelé te bon mon na photo o eza na coin. Mama na biso photo na ye neti azo yemba ye mutu akufi kombo na ye mama Lisi Kunda. Soki bokoti kaka na ba Facebook, bokoti kaka na ba YouTube, bokomi kaka Sister Kunda. Bon mon na banzembo na bango ebele ya batu bako se rappelé na ye. Parce que bayemba kali susute babando yemba na bango kala mais bakata na bango kuyemba bayemba kali susute mais bino moko boyebi je m'excuse soki déjà mutu azalaki personnage public soki déjà mutu abando yemba soki déjà mutu na batan wana ayebanaki ata soki atiki na yemakambo kuyemba ata soki alobi yemo ko kino na kuyemba kali susute na vanda. Mais aussi longtemps que Kombo na ye déjà na ba tamoko boye et l'Obama ki. Donc, popularité érotique à la toujours. Érotique à la toujours, ba tu bako ye ba ye kaka izala ka bongo. Na minito yo, ba Sister Kunda ba ye mba kani susute. Ba ye mba kani susute, to ye bite ba raison na bango le pourquoi ba kata. Ba tan wana ba bando ye mbeza ba tan oyo pe ba makoma. Famia ba makoma pe ba bando ye mba. Niti ba Natali makoma. Bango ba kata kata ba raison iza ibele bino moko boyebi via ndeko na biso Natali Makoma boyebi via ndeko na ye le prophète Moïse Makoma il est loi comme prophète na kalawana ba bando yemba bango nyonso ensemble mais ba kata ki na bango andai lisusu ko yemba te de la même façon avec ba ndeko na biso ya bakunda sister ba yemba ka lisusu te mais vu que babando yemba kala ba yebanaki depuis kala bazaki na popularité ya makasi depuis kala yango esali que non lelo o yakufi population na biso Congo na biso ekoki kovanda kimia te makambo wana ifoto ya kolikisango sur les réseaux sociaux to ya ko informer bino to ya ko kokandenge zalaka ko yebisa bino nini ezo leka. Bande konanga kandenge na lobaka liwa chaque fois soki liwa eye e bisaka mutu teke no lelo na zoya na famille na yo lelo na zoya epa na yo lelo na zoya boye boye te liwa e lobaka te mais ezalaka kaka surprise ezana batu mosusu bazalaka na bango na chance na bango baza na chance peut-être abeli na kobela wana docteur ayebisi ke no ndenge za boye kobela na yo oyo okobika na yo te okukufa bato wana na lobaka toujours bazalaka ba chanceux na ba chanceuse mais eza pe na batu mosusu olamuki na yo na tongo makamnyo so bien tout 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 bien osali na projet na yo mosusu yebisi na bandeko na yo ke no tokomona na pokwa mais tango ke ozongi na yo te bato ebele bakufa na se ya pongi mutu alalaki bo planifier na une journée bien que non lobby penza to sala boye to sala boye mena ko la mukaka boye muto akufi yango na senga ka toujours na bande ko nyonso o balanda ka biso yango na senga ka toujours na bande ko nyonso o balanda ka Itoile Nest TV de partout oyo boza la famille partout penza place nyonso boza ezala ka toujours malamu kotambola na kobanga ka nzambe kotambola ka dans la sanctification. Parce que tu es bakate. Hermosu se retire au vent d'accord pour se préparer. Peut-être qu'on a beaucoup fait après, mais beaucoup finalité. Donc chaque jour de ta vie, si à Congo na mutu que non, n'engue na zaboye, il faut na s'apprêter car parce que liwa ekoki koya n'importe où, n'importe quand. Ezalaka bongo. Donc tu es bandeni ni ako tambola surtout na se amoyi. To ye bandenge nini ya kuvivra kana se ya moyi bandeko na ngai mokili oyo ekomi nango ya kobeba mokili oyo ekomi nango somo mokili na oyo ekomi nango kilikili donc to ye ba place nini tozo dinya taka makolo na biso to ye ba ndenge nini ya ko se comporta ka verbaninga to ye ba makambo penza ebili
Grand merci na balandi nyonso ya Etoile Lumineuse TV. Grand merci na ba onyonso bazwaka penza tant na bango pona kolanda kabiso. Grand merci na ba onyonso bazwaka tant na bango pona kobenga kabiso. Grand merci na ba onyonso bazwaka tant na bango pona kosambilaka po na biso. Ba merci mingi na yemoko sponsor na biso officiel, sponsor na biso o yatika ka biso te, sponsor na biso o yazalaka toujours et encore et longo na biso. Wana na pesi ba matondo ebele sponsor na biso na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Bambote bambote nanga na yemoko Linda Bukulu, Bukulu ya Balinda, bambote nanga na yemoko Madame Judith Diampovisa, bambote nanga na yemoko madame Marie José Chala, bambote nanga na yemoko madame Sidonia Siala, na pesi bambote bisika nyonso azali, na pesi bambote nanga na ba mama nanga Sheri, wana na moni mama Josephine, mama Titi, mama Tina Sambia, mama Germaine, na pesi bino bambote et pourquoi pas mama Eugénie Zamanga de partout place yon sobolanda ka Etoile Lumineuse TV na eko pesa bino bambote. Na pesi bambote na tonton wa Roma Bundes, na pesi bambote bisika nyon swazali, na pesi bambote na tonton héritier Yola, pourquoi pas tonton David Divi, na système moko kaka ya Tokos Makasi. Bambote na balandi nyon soya Etoile Lumineuse TV, ata soki na lobi kombo na yote, metye yango na se ya motema na yoke no, mama Etoile Lumineuse TV alela biso alingaka pe biso na système kaka ya Tokos la famille to continue ka kosala ba partage objectif na biso eza que tito silisa avril to totaliser 25 000 abonnés wana eza objectif et la famille to salaka bongo partage nde likambo bo soutenir surtout mama Etoile Lumineuse TV chaîne qui ndi liboso na système moko ya bien nga moko na okokate me na appui na bino aide na bino wande kunanga e osala keno to kokokisa na biso 25 000 abonnés na pété nyonso voilà kande na bando beta masolo ya liwa la famille na mokili ya lelo ifo tobanga kape nzambe tobanga nzambe toyeba ndenge nini ya kotambola totanga ka bible toyeba ka mibeko nini nzambe apesi biso ezana batu mosusu akomi benga chrétienne mais sa façon de vivre ezalaka bien te dans la quartier mobimba bayebi ke no mama wana azalaka na isongi ezala na quartier, ezala na musala, ezala wapi, basi bayebi ke wana penza songi numéro 1. Moi je me rappelle, ezaki na ndeko moko kutwa mobali, ezata kutwa mwa cité. Ya mobali la famille partout place nyonso bando tambola. Ba obenga ye antenne ya Cape Town na ndenge nini la famille ezate ke no ba obenga ye antenne ya Cape Town na ndenge moko ya bien mais na ndenge ya kisongi parce que ye penza amisana na kisongi ye penza vi na ye mobimba ezalaki kisongi mobali mobimba bande konanga ebando sala er mosusu e opesa yo moi idée wana osika mais er mosusu e opesa yo kanda okomi komitu na mais c'est quoi ça pourquoi kombo ya bongo alors bande konanga toye bandenge nini ya kotambola ebele ya batu bayie bakate basi bapesa yo kombo yo oyeba na yote oyebaka na yote ke non ndenge na zabu na kombo basi bapesa ngai yeba ndenge ni na kotambola soki omoni ke munoko na yo nde ezo sala ke no batu lelo bapesa yo kombo amabe kende pa ya nzambe lela epa ya nzambe loba nzambe nga penza na makanisi na nga na tiaka kisongi liboso te mais comme kisongi ekomi ko dominer ngai na lingi na bwaka ngo na boy vi na ngai kisongi ekozala malamu eza na batu mosusu basepelaka omona to sala biso kisongi totonga na biso botonga na bino bandeko to banga nzambe er mosusu dans la vie yebisa batu vérité soki omoni mutu asali likambo kende inde kendo yebisa mutu likambo keno moni makambo sali
ezamabe ngana sepela kana ngana ba swahili na sepela kana ba kongo na sepela kana ba na ba yombe baza batu boko baza bakenda ka penza ba ekole za ebeli hein bolimbi sangai bakenda ka penza tout droit tout droit soko sali mabe bakoya penza balobeli yo balobi oh saleza mabe bakozana na tanga na kotonga yote mais ezana bande ko mosusu bande kunanga kotonga na bango ekoma nango ya makila bango soki ba otonga te ba omona neti ba okufa bango soki ba otonga te ba omona neti mokili exista kali susu te tolongo la makanisi wana ya kotonga ka bato vi ya lelo oyo eza vi moko bandeko na ngai otia yango na mutu olinga olinga te ifo kotia kango na mutu keno ndenge na zaboyi nzambe akoki kobenga nga lelo ndenge na zaboyi nzambe akoki koloba na nga se fini zongisa molimo na nga epai na ngai osala ndeni munoko na yo wana ekobetisa yo mabaku ekosala keno okota na yo lola te bandeko na nga. Donc na ekoka ndenge boyebi mama Etoile Nest TV ayaka toujours na batoli ayaka toujours na ba information ayaka pe ko sala ba analyse na ndenge ya bien na système kaka ya kitoko donc toye ba ndenge nini ya ko vivre kana mokili toye ba ndenge nini ya ko tambola to banga penza nzambe yango toye ko présenter ba condoléances na biso na famille mobimba ya bakunda sister bandeko na ye na landa video moko bandeko na ngaka na tongo awa ndeko na ye ya mwasi o bayimba na ye abandaki kolela na niveau moko pa possible alelaki otala mwana mwasi faso anzolela oloba nzambe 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 yango toye koprésente ba condoléances prière na biso eza kaka non nzambe ya lola azala na bino nzambe ya lola apesa bino makasi ya kosurmonte surtout moma oyo moma oyo eza moma moko eza nango facile te ata mukete ezalaka moma moko facile te ezalaka moma moko difficile na mutu nyonso batu oyo bakufela bayebi nini nazoloba peut-être batu oyo nano bakufela te baoloba na bango ke non ekoleka nango ebele ya batu tobosanaka te ezwaka penza temps des années chaque fois er mosusu koki ovandi bobosani mais lobby après lobby ozongeli lisusu na kolila er mosusu ezalaka mwa bombo. Rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Bienvenue, bienvenue, welcome, welcome, karibu kwa wote. L'invitation est cordiale à tout le monde, la famille dont mutu nyonso openza azalaka na posa okota na mozindo ya prière. Rendez-vous le 19, la famille, na stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Jour wana bandeko nanga, adoration sur adoration, louange sur louange. Jour wana batu oyo babelaka batu oyo bakota ba jeune na ba jeune ba pria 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 ba solution ezate mais jour le 19 la famille ekozalande somo stade de martyr. Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêtes? Wana tomona na kaka le 19 mai na stade de martyr avec le pasteur, le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo na stade de martyr.